nzambe nalola nzambe na eh, biyano nzambe oyo tozali kobondela nga na yo nzambe oyo azali kobatela nga na yo tika nzambe wana apambola ndeko moko esika azwami tika nzambe abenir ndeko moko esika azwami nazopambola nzambe mpo na bomoi ya ndeko moko nazobenir nzambe mpo na bandeko nyonso oyo baza na biso connecte

le Dieu tout-puissant, le seul, l'unique unique, l'incomparable. Nous allons à Pambo Labino à se souvenir Labino. Nous ne parlons pas de connu sur les bande connue sur les médias. Nous allons à Pambo Labino. Peu importe à se souvenir Labino. Je dis tout va bien avec Jésus-Christ. Nous ne parlons de bande connue sur tout. Oui, nous allons à ti à cœur, à con œuvre Oyo. Nous allons bino Pambo Labino.

nzambe nalola nkolo na biyano nzambe oyo tozobondela ngai na yo apambola montendre cœur charmi abénir ye nzambe azala toujours protectio na ye elongo na bana oy ya biso au nom de jésus-christ de nazaret nazobondela mpe nalobi touva bien avec jésus-christ nazo bénir bandeko nyonso baza na biso elongo nzambe abenir nzambe apambola Bandeko bazali ko invité baninga. Bandeko bazali ko partager. Bandeko oyo bien-aimé dans le Seigneur. Bazali ko komera Nzamba pambola bino. Nzamba bénir bino. Nzamba Bino mikolo mikolobelé. Et tout va bien avec Jésus-Christ. Nzamba pambola le berger de l'église, la bonne semence. L'évangéliste Charles Bamiko. Éternel, au nom de Jésus Christ. To posan zambi. Yobun guanakate nzambi moko pete akokani na yo. Nalikolo na sepe na senamabele. na Nangongo tozo bondela na le sambo na biswe abutu. Père, nangonga oyo na bondela lelo. Esi si kanyo soba na nuba zami papa. Et sika ny sobanano bazalingkolo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. nguyana s'est manifesté. Nabutoa le kolo Et sika ny sobanano bazali que le sang de Jésus les couvre dans le nom de Jésus-Christ. Koumamana yomo kons netola nabiya au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur pour mon moment malâme. vous accordé bisso. Merci pour yo bon guanité au nom de Jésus-Christ. Ndetolobi. Amen, amen, amen. Nzamba pambola biso. Nzambo de langana yo apambola de connaisseur. O ezanabiso Elongo Nanzela ya Bosra TV. Voilà. Bien-aimés dans le Seigneur, nalingio comprend comprendre quelque chose. natin na makambo tozako no bela, lien pe tonalobaki toza koexplikue malem, malembemalembe voilà, mpo na moto moko acomprendre voilà tokozala na jèune ya 21 jours oyo tozobanda yango le, e, e, le 4 tokosisa yango le 25 mars e na kati wana tozali na séminaire ya sp jour tème ya jeune na biso ezali de la malédiction à la bénédiction

c'est de gagner les armes pour le Seigneur Jésus-Christ, paix pour qu'au sauvegarder pour le jour de son avènement. Voilà que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous comble à tous égards. Na pamboli vuma bandeko baza ko partager ba vidéo. Na Jesus ob appelle ya musika, na mboka musika, na musika penza musika. pona motalobi papa na landaki na Bosra TV. Na moni euh armée de midi, na moni ba prière nuit

Nous pambo pas moins la bino. Ambiance Facebook, ambiance YouTube. Au a dans le Seigneur, nous n'aimons pas moins la bino. Voilà. Bien aimé dans le Seigneur, toujours le Les camours est très important. Le belah toujours le camotali est lien d'âme. Voilà, bien aimé dans le baki to que nous allons malaimbé. D'ailleurs expliquer le commissaire sur l'élo et tout à l'heure, parce que toujours comprendre quand même quelque chose et je crois de tout mon cœur que la vie d'une personne ne sera plus jamais la même. Et dans le bien amouvement plus rien ne sera comme avant. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur vous comble à tous égards. et bien-aimé les Dieux que nous servons, nul n'est comparable à lui. Eh, y a un énigme sait que kobangate, kobangape motute, la Bible dit ne les craignez point. Voilà. Y a un gros secret que vous devez comprendre kobanga no bangote, parce que l'ordre nous a été donné de ne pas les craindre. Voilà. Nzamba pambo layo, esika oyozami. Nzamba beneyo isika esika oyozali. Voilà. Bien aimé, tout ce temps la texte et na livre, il y a Nombre. Tout ce temps Nombre chapitre 25, tout ce temps à partir du premier verset, tina es dans troisième verset. Nombre chapitre 25, à partir du premier verset, tina es dans troisième verset. Na lingi tout le temps la. Israël demeurait à ses et le peuple commença à se livrer à la débauche avec les filles des Moab. Voilà. Elles invitèrent le peuple au sacrifice de leur Dieu. Et le peuple mangea et se prosterna devant leur Dieu. Israël s'attacha à Baal-Péor. Et la colère de l'Éternel s'enflamma contre Israël. Nous comprendre comprendre bien. bien aimé dans le Seigneur, que le Seigneur bénisse sa parole. Nazolo le là, je suis peuple je suis Peuple peuple wana. Bible Peuple peuple wana ba ba mi teki na Na c'est en balbi débosse c'est-à-dire que, là, dire que vie impurité entre les les Dans la nabana basi c'est-à-dire que vient impureté entre peuple wana nabana basi ba kutu wana na lingola nangat très bien pe babengishi bana mibali batu wana bana israël nabas sacrifices bazosela bazambe na bango biloko bango balier ezabiloko o ezad na bazambe na bango pe lien mention la bible dit déjà Israël s'attacha à Baal c'est-à-dire que Israël s'allia à Baal Israël e, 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 ff, a fait alliance à Baal Peor n'ingo comprendre ah, bien aimé dans le Seigneur na texte c'est très important parceqe biendeme na makambo nyonso oyo oh, tozosalela il fot motu moko ayeba na ntina nini eh, tozolobela makambo oyo eh, biendeme tozolobela makambo oyo non pas parceqe eh, eh, toza na posa motu y abanga mei tozolobela makambo oyo parceqe bieneme dans le seigneur motu moko eh, il fau asala nini À s'en sortir. bena a texte au tanga nde Nalingi, o comprendre le lokomoko. Na texte au tanga, il y a quelque chose. O ezo lobanabiso ke Israël a salaki amabe. Na ko sala mabe wana Israël a salaki nde konanga. Israël a luka ki nzambete. Israël Israël a nini. Israël a ki saliye. na nzambe oyo voilà. aza nzambe te voila israel asali ye na baoyo babengami banzambe te pe bible elobi ke voilà. bakei osaahe bake kosatache na baoyo baza mpe banzambe te vila basatache na bal peor na lingi naa explike siko aw ao. toza na awa toza ba na forme baliendam oyo ezali basali yango na bato cetàdire na banabasi basali yango mpe na badivinité oyo ezali balpeor nazo explike boye omoni esika oyo liendam ezali oyo ezali ya deboche neti mwasi na mobali partenere oubien baa mutu azomene via impublicité ainsi de suite Bana va livrer livré peuple naba na divinité naba Et bana e, ba va ba s'attacher d'abord naba ba na basuana, ensuite ba s'attacher na ba à naba divinité aux C'est-à-dire bas alliance naba Balpeo. Autrement, bas et pas y a Non seulement pas Balpeo mais bamit t'equiper pa ya bana wana abassité parce que ceux qui ba kenda qui vert bana wana abassité ceux qui ba sa qui n'a vert bana wana abassité balinga ba koutana bal peorte c'est-à-dire le lien d'âme ndenge za ko jouer rôle nango et je joue le rôle ya soumission moto par ça ici lien d'âme azar toujours soumis non pas na volonté na mais na volonté dans la esprit il y a esprit o ya ke ko ça lié nango maintenant bien-aimé dans le seigneur jedone un exemple oyebi motu oyo bakotise na allie dam mtu soka asalisi yo na alliance ya âm aza na besoi bozalaka ansemble teaabezoitebonlo oo oaanord ya oozaaa sd emplepl banabasoy bakok zala na nord israelako zala na sud mei baza na point commun moko bal peor cetàdire ntango kuna motu wana aza na besoin ya israel eloo ni e nina kosala akodea akoinvoke bal akokende pa bale por bale peor nde motu akobenga israel pembeni na ye mpona bakutanana bwana basi wana je mexpli omoni liendam oyo eza entre mwasi na mbali oyo eza na makambo ya, ya debauche fornication tousa Liendam, na baparteneire ceceqifait bieneme ke motu mosusu na vie na ye ako comprendre kue motu so azalisio alliance ya ame aza na besoin te azalaka na yo aza na ye mosika mais bieneme okolanda ye osoit bapense no nyonso bandoozalapa na ye osoit ozomona ye na bandoto na yo comme femme to mariesprit

mai eloko nini eko kosalema na bana oyo baluki bamodii bango nzambe ainernir i eskelinem ae abite ta tosalisa bango alliance ya me naalliance ya âme il f passe par la voi sexuelle komema bango kopesa bango basi asi wana nde baomela bangobio aeaaiaamo nzambe asilikaki pourkua nzambe asiliki parceke basedétourne na nzambe ntango nzambe asiliki ekisease nzambe azaki oblige afrappe makasi ssekel eliedame ja, e yango nazo explike ndeko moko siko ntango mutu wana oyo boza na ye na liedame ntango motu wana aza kobelela yo azobelela nkombo na yo ee motu wana aza toujours na domination likolo na yo c'etàdire boza na point commun eza na motu oyo yo ozopartage na ye hotel moko ausi ltake aza na lie na yo bozopartage meme divinité meaozomona bieneme eza lokola mobali to mwasi oyo basaleli ye isi ndenge bato balobaka basaleliye eh, zakalaha fénomène ya zakalara eza hénomène oyo eza partout na monde entier esika oyo makambo mabe ezali eroae nanazokamela badivinité na ye eza sikoyo divinité azotinda bademo bademo lobaza atache na âme na ye bazobenda ye mbala moko ezoona bazokutana baoa tozolobela likambo yalia ndeya mpokua arcee ntango bokomakopartage hotel moko cetde bino balboomtu moko boza besoin ya kozala ensemble te eloko ezoomisa bino esika moko ezali divinité eza hotel oyo batekeli yo ce pouka omonaka bieneme e, motu akozala awa azolota nike aza na kini bi aza na vilage obi aza na bakwanga obi aza na fesh Bien à Fatundo. Bien aimé, pourquoi na Bagata kuna yazo azane na zana Canada mais s'est retrouvé na Bagata, s'est retrouvé na main pile parce que dans hôtel ou unam ndé muti salanin. Je sais que yozahawa. En fait, le lien d'âme est censé laquer et kabola ramuto. Je sais que mutaza dans la masse, asa physiquement bon moné quelque part, mais spirituellement asa peu quelque part. En d'autres termes, c'est un emprisonnement. omoni eh, nazopesa exemple moko eza lokola motu moko boye akei pa nganga alobi okay. na nganga asalelanga boye asalelanga boye ok andote teme amitiki epa nganga deuxièmemen bademon nyonso nganga atulizaka basatache na motu wana ozomona esika motu wana aza na problème or hier, ntango iye akosambela ye azomona lokolae aza problème na nganga azokata lie wana na nganga afatlie ba eh, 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 na baatorité yoso na badivnit yoso oy basnakanganga wan o ye natnaosaani akolivrebino akolivre moto epa badivinité nayeyosoyoeayaeoioaioaaeai m

patron wana y msala ye azali kosala msala aza na baamplye na ye seainiake kokanga bamplye na ye po bazaasnayecee oyo akoa mpona kodtmsala nayeomooalo eoyo osoekolobabandiaa tna ye patron akangi bana bamploye

poyeza nini na ka polygamie tozolobela ke eza e, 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 na papa oyo oh, abaza na mwasi mama nyonso akolinga kanga papa wana soki akangi papa wana eloo nini kosalema soki akangi papa wana papa wana na retour akomi lokola prisonnier ya basi oyo aza na bango sikoyo mama nyonso akangi papa papaakomi trubl prisonnier ya 4 fam, ya

ozomona ntango e, ezosalema bongo donc e, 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 bana baza lie papa aza lie mabe sikoyo alie ndama ezali ke en se mome la ntango moto aza lie eloo nine eza kosepase ezosepase ke motu wana azosambela nzambe te ndeko nanga yoka okosambela nzambe ndenge nini osu lntant ke e, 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 makambo wana oyo ozoluka nzambe oza nna nzambe te parceque ozoyeba te o juste eloko eh, nini eza kosepasse voilà yo moko ozo yeba te mpe ozo comprendre te nini o juste na vi na ngai eza kosepase bible elobi ke bakezazabaiaepoui bieem a le segneuroo ea nngoyngosorcellerie mais ezoyeba te ezo comprendre te loko tokosala na semaine oyo toozwa enseignement na prière mais semaine prochaine tous les sept jours toozala uniqement soki tokoti na minuit ntan tozopesa ververse ya prière yango wana tobandi prière toosalela yngo prière ya minuit pnan 7 jours la semaine prochaine. Comme ça, bien aimé, nous avons mis ça se manifester. La Bible est très capitale. Dans le niveau, il y a attachement. Toujours en Jérémie. Jérémie, chapitre 2. Deuxième chapitre. Toujours en gardant deuxième chapitre. Voilà. Toujours en verset 27. Dans verset. 28. Jérémie chapitre 2, verset 27, na verset 28. La Bible dit: Ils disent au bois, Tu es mon père, et à la pierre, Nalibanga, tu m'as donné la vie. Car ils me tournent le dos et ils ne, ils ne me regardent pas. Et quand ils sont dans le malheur, ils disent. Lève-toi, sauve-nous. Où, où donc sont les dieux que tu t'es fait, qui s'élèvent s'ils peuvent te sauver au temps du malheur? Car tu as autant des dieux que des villes au Judas, aux Hollandais. Abandonner au c'est ce que l'âme fait. Et le lien d'âme fait que osa a qu fléchir dans la divinité sans pour autant on se rendre compte que et, le on a dans les camours ont vu n'a Zaboui et Force Nangoyangoan. C'est pourquoi on a bien aimé. Bible les Zoloba, y a-t-il une nation qui change ses dieux Quoi qu'il ne soit pas des dieux, et mon peuple a changé sa gloire contre ce qui n'est d'aucun secours. Pana Jérémie de Onge. bien aimé. yango na zo loba ke, ça on doit aussi savoir étape avant il faut to Il faut tozo loba prière, sept jours et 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 il y a de deux minutes à une heure, il faut to bandak prière, donc toujours dessus sur l'enseignement t'es et et à partir c'est 5 to bandak à prière, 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 Qui nous bien-aimés dans le Seigneur est licamoko et, et sainement, voilà. voilà bieneme ndenge tozolobela na likambo oy etali makambo ya lienndame bieneme nazoloba lienndame ekepaka distance te lienndam eza na besoin distance te voilà lienndame eza na besoin e wana te ce pour ku omonaka bieneme moto mosus bozalaka na ye dejà kala bokab wana meis na bareve azalaka toujours présent Toujours présent, bien aimé dans le Seigneur, nous devons nous détacher de ces liens d'âme là. Tococo fléchir devant par divinité sorcellerité, par divinité aquatité. Tococo fléchir devant misalawanate. Nous nous avons un Dieu puissant et notre Dieu a cette capacité. Oh my God, notre Dieu a cette capacité. Écoute ce que la Bible dit. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Parce qu'il m'a un. Et pour annoncer quoi Une bonne nouvelle aux pauvres. Pour libérer qui est captif. Pour rendre libre qui les opprimés. Ça, c'est Jésus qui le dit. bien aimé, ils la capacité de croire que nous capable. capables. Il y a d'amour. Bien-aimé, les sorciers manipulent les gens. Manipulation à sorcellerie, ezanelo humsuté, ezan a niveau lien d'âme. Je eux explique le lolopoyeba. Manipulation yeba sirène des eaux, oba majisse, ezanelo humsuté, ezanelo likamo lien d'âme. C'est-à-dire, on peut te faire faire une alliance sans que yeba ka ba salut sur alliance. C'est ça le problème bien-aimé. Et surtout, alliance faisait inconsciente. ezoaltaie motosoki oyoeza utuenmtmsusu ayebi e nga basaagaaiancemtooadoinaagaootakaga i tilelo aza oselie na moto wana tebooonotuy ayebiteebkumnamtu msusuaa a aiaaaaailadoefamilmobimba ozocomprendyazdoieee à s'attacher à Zubat à Salisbango alliance c'est beaucoup bien aimé bakoko salisu alliance bakoko ko teka amna na biluka rolia isel na masanga Romelana na voix sexuelle la voix sexuelle c'est la voix par excellence oyo amia mutoko la facilement livré yokanga très bien c'est la voix par excellence o enemi akoko salisa alliance

c'est ba à bas conséquences néfastes. Voilà Seigneur bien aimé. Il y a un allongi tant que tu joues comme un combattant d'amour, tu joues un à bas aspect niçois. Tout à très bien. Il y a peut-être quelqu'un au Zoulou dans ma terre, mais peut-être navine aye, oh, ça na irrégularité, mon co, navine aye, oh, ça qu'on et peut-être. eza peut etre na makambo oyo etaliba eh, eh, rapport sexuel oyo ezosalema eh, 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 en dehors du mariage yango nazoloba bieneme peuple oyo bakoka kofukamela bale peor te peuple oyo bakoka kolia biloko na bango te mai balobi iseson diverti divertisseme bakutani na bana basi débauche ekti binemealeseur

Alors, objectif nango eza nini ko renforcer lien dame surno si ntango ozosambela makasi bango bazoyeba mais soki sukol ozotambola bien te soki sukoy na bapensé nao eza pureté nzambe apambola yo moi je crois de tout mon cœur que le seigneur etpuissant ilva le faire je le oj que le Dieu que je serai puissant il va le faire mmh. Le mutumoko ngape naza ko attester que Jésus est puissant ako ça libérer amnanga écrivain komela muninga que Jésus nga naza attester j'atteste que Jésus est puissant et il va libérer mon âme et attester bien Jésus est puissant nzambe wana motu akokani aza te bieneme na ne ya probleme spirituel ce lelien dame soki ngai na yo toza bomoko te okoki koatake ngai te yango khriste alobaki satan oo azoya meloko na ye kati na nga eza te sebuka bieneme moto mosusu oy abandi kosambela mingi bapuse ye na impudisité omonamotu akoti jeune mpenza azolela nzambe ameki nane ya bien dxme ané azobanga nz tme ané aweabaompreae ba bato bamonaa esalemibongo nzokande te barenorce bali eza na bairnouvelemen baliance mosusu esalemaaals ba yangoaadoo ba, bayei ba, kosalisa oy alliance

le lien d'âme Il y a ça là qui de loin je vais t'enseigner demain Le lien d'âme collectif na lien d'âme individuel bien aimé dans le Seigneur tika Lukan zambé la et le Seigneur va se manifester Remerciez au nom de Jésus Christ la commission m'ont la

oso yangaimpobnyabinazsegomerci nkmpoaéglieabonne semenceoy nazalikodirignangol nayonasengiyomerci n mponabosra tv na bandeko nyonsoo bazwamnabiso en irectyabosra télévision nazodéclarepapa nasengimerci nakati na bomwi na biso au om de jésus chistee misegazameaaerc nalingi ndeko moko na ngongo azobondela na ngai asenga nzambe wana merci nzambe oyo tozobondela aza nzambe mala nzambe oyo tozobondela aza nzambe bolingo nzambe mosusu aza te nzambe kaka ye oyo akelaki likoló na si aom de jésus-christ ekumama na yo papa nazosengo merci e mpo na pema yo opesi e nazosengo merci e nalolenge o nalalaki nazosenga yo merci

Record. La Bible dit, j'ai dit à l'éternel, j'avouerai mes péchés. J'ai dit à l'éternel, je ne cacherai point mes péchés. Je ne cacherai point mes iniquités. J'ai dit à l'éternel, bien aimé, l'oban éternel, n'a pas avoué, l'aligné de comme l'éternel. Oezali soumou, oez kangamanae, o bato ba yebite, o, o, o ye moka yebi, ozo l'oban n'anzambé, mawa, nakachanda koya yo, akidissa mawa, au nom de Jésus-Christ, akidissa mawa, bien zambetaligbondeanklatisa aa ndekonangabondela dans le nom de jésus-christ aana nkolo ekita yokabible ezoloba la main de l'éternel e pas si curt ais ce son vos péchés qi vous sépare de dieu nalingo bondela nzambe au nom de jésus-christ mawana nkolo ekita na katia ndako ya ngai na bomoi oya ngai ya mwiso ya ngai ya bano ya biso papanazosenga mawana nzambe ekita na ndako na oyo bone semence na lingomba ya bone semence na bana ya bone semence bisika nyonso o bazwami nazosenga lelo mawa na nkolo ekita na bandeko nyonso oyo bazolanda biso na bostre tv andirect na facebook andirect na youtube nazosenga kaka mawa

belela puissance amakila ndeko nanga bondela nkolo nalinge obondela nzambe obelela puissance amakila esika oy ozwami nalingo obondela nkolo eom de jésuschrist kumama na yo mokonzi nalola netolma na yo neto papa na biyano nzambe nanakokani na yo nzambe mosusu azate na likolo na nse pe na se na mabele onom de su chrisuaa e, na yooonzieaayapaasin aeli ypapa nzambe malamu kaka yobepneaia alelobneobelanati yaoyyonso monguna onoso nimekookoreserve nabutuya lelo nakati ya ndako yayo ozobelela puissance a makila o nom de jsu khrist nde konanga bondela nalingi siko bondela ozala kobondela nzambi obwanda kodéklare lelo natina na ndako ya yo invite le saint esprit kue lesprit de dieu prenne contrôl nakati ya ndako yanga elesprit de u

nangongozobondela matana priere kota nandako nayo bandako déclare o nyoso za nandako ozako apartenir na monguna nandako nazo déclare lelo qe la puissance qui se trouve dans le san de jésus chris eneutralize e paralise misala nango ekwa au nome de jésus-christ matana prière bondela nkolo matana priere bondela nkolo na lingo bondela nabutualelo cntegaoo oyo azwaka missiɔ oyo batindaka ye na ndako yayɔ oyo aza ya na missiɔ e na yo ya ameabana na yo na kati ya bongi ozobondela nzambe nai aza na missio oyo ayelelakanga na butu o nom de ésu-chris ezal Eza na nzela bandoto ezala namissio akoaccomplir na kati yandako yanga nazozwaautrité lelo na, na bomoi ah, oya ngai aget nyonso ndeko nanga bondela ezalaata na priere ozobondela nkolo aget nyonso t na sorcellerie oyo na basirin deseu oyo na baacie oyo azaa nabutu o ya ngai oyo aza na manda na ndako oyo ya ngai nabutu alelo nazobondela nkolo bazala dépuye bazala renverse bazala écrase eye na puissance amakila a nom de jésus-christ nazobondela nzambe nazo déklare alelo nalingka ndeko moko oyo aza na ngai elongo abondela nkolo na ngongo ozobondela mata na prière nazozwa autorité likolo a aja nyonso nazozwa autorité likolo a agat nyonso oyo azwaka manda na modeaasorcelleri oyo azwaka manda na mdea basér dez oyo azwaka manda na bamdea bamagicie na ndako ya ngai nabutu ya ngai oyo ayaka na bando oyo ayelaka nga bandoto benemebondela nzambe nazodéklare lelo bazalarenerse aunom de jésus-chis nazoktana aabo nazodélare a lelo nguya nyonso bautliza natina na ndako ya ngai nabutuya lelo ezaneutralisnapuiance

te likola ba parole nyonso wazo bima ebienemi likola bada enflamé contre ndako yanga contre bano yangai contre mwiso yangai nalingi obondela

enguya maloba wana ndeko nanga bondela nanya tindaka bamalobana ye na butu ya lelo kome baflèche komme badets renflammé ya ennemi bienemi ozo bondela nzambe telemela tout sorcier telemela tout sirène telemelatout magicien mata na prière la bible déclare que le nom de jésus ris et auedeaude tou magicien eza likolo eza na kombo moko te kani na kombo na yesu nalingka yo bondela dans le nom de jésus-christ nazokwesalelo au nom de jésus-christ force nyoso sorcellerie oyetindaka maloa oyemoisaka eako yangai pndan e olalaka pandan e lanuit ozobondela nzambe force nyoso tue oyabasirene dezo oyetindaka maloa yamabbne ozobondela nzambe yabamagicien ozakuanule dans le nom de jésus kumamana yo mokonzi ne tolamana yo papa nazoza autorité nakatia ndako yanga naze declare lelo ndekomokabondela natinana ndakuyaye ngene me bondela nzambe natinana ndakuya yo ale matana priere alebondela nkolo longwa na distraction nalinge obondela nzambe

nilemalobaana na kombo na yesue Ne nanga bondé Oza kwa nulé Maloba wana lelo. la Au nom de Jésus Christ Koumo mano mo konzi nalola Ndéto papa n'a bien. Nzambe na kokani na Nazo zo autorité Likula maloba nyo so prononcer Na monde sorcellerie Na monde basirène de Y'a ba magicien Owe lataka Ndakwe angai Pandaké to lalaka Owe lataka Ndakwa Na journée na semaine Ozo wa brogé Oza kwa nulé Na puissance sema maloba wana lelo ezana efete nakati yabomoi nanga elanul aujoudi penaza kuateste e suele otpsan au nom de jésu-christ abroge yango annule yango bebisa yango ndekomokoazananga amata na priere ozobondela nkolo nalenom de jsus chrit kumamana yo mokonzi nalola etolmanapapa nabo nzamenanakabandakobondela no e -chaatiaao yanga

dlelo ou nom de jésus-christ nazo déclare lelo kitina bangu bokonzi eza écrase lelo nazozwa mopanga nazo déklare lelo basala renverse au nom de jésus-christ ndeko nanga bondela nazo renverse lelo esika nyonse twe

ezankome entre ngai na basorsir ya libota oyo ya nga oyo badeklaraka ke bango basomba nga oyo bazodeklare ke bango naza na maboko na bango oyo bazodeklare ke navandaka na hotel na bango nazwi autorité lelo mata na priere bondela yawe nom de jésus-christ nalingi obondela nkolo e na kombo na yesu na kombo na yesue nazobondela lelo o nom de jésus-christ likolo ya ba gant wana oyo ya sorcellerie oyo badeklaraka basomba ngai o badeklaraka ke papa na bango atekela biso bango atekela biso bango bidemozobondela nzambe au nom de jésus christ nalingkayobondela biso tosombama te le sang de jésus christ nousa déja racheté par conséquent nazobondela likoloasorcier nyonso na linie ya tata na ngai na famille o nga nauti na line ya mama basirène nyonso na line ya papa to naline ya mama o bamagiscie nyonso o baza naline ya famille o bazoda ebiso totekama epai na bango nguya na bango ekwea nguya na bango ekwea nazobondela lelo na kombo mosusu te mai na kombo na yesue esika nyonso bazwami esika nyonso baza kosapue na badivinité na bango bazala dépuille bazala renverse car la bible medit nul ne tiendra devant moi tantque je vivrai yango nazobondela au nom de jésus-christ na autorité jésus-christ nazozwa autorité na ngongo nazobondela na tina nab na bamagicien wana na tina na basirene wana oyo bazoloba ke basomba ndako na ngai na monde ya tenebre basomba bano ya ngai basomba libalo ya ngai baatacha ama na biso na bahotele na bango nazobondela lelo bayamba kake esika nyonso bazwami bayamba kake bakweya lelo bayamba kake au nom de jésus-christ bayamba kake e nazobondela nakombo na yisue bayamba kake ndeko nanga bondela nalingi ndeko moko oyaza nanga elongo abondela nkolo tindela bango kake esika yonso o bazali misala na bango edétruit bango moko bazalasurpri na kake na nzambe mokolo ya lelo onongde jésu khris ndeko nanga bondela nalingibondela yawe alingbondela nol nangonga oyo bienem osodéklare lelo allianse nyonso tu oyamakilezako exise

Oh, marta oh, no, na priere onongɔ de jésus christ ozobondela yawe ndeko nanga bondela likambo ezosalema na kati na vya moto moko likambo ezosalema beneme bondela nzambe kotaka nalibota nalingo kota na libota obanda kobondela nani asomba ngai sorciernan asombangai naliniya papa ngay. na ngai naliniya mama e chef de famille nini oyo asomba ngai naliniya tata

ne sikanyon so na sorcier nyonso magicien e siren e oya livre amnanga na sejour de moo ayambakake ayambakakea ode hi tindelae kake azalafudlel azala fdlel azala dlel ozobondela nzambe na kombo na yesu emata na prir benembondela nkolo likambo ezosalema na ndako ya moto moko bmasts na banznat ngionatn aa esiyonsobnmi ga nyonso te todemo nyonso oyo tletindaka na bandto nayo yakolesa ozayambia bangokae ba waa bayambakake a nom de jésus christ eebondela nkolooibleezlobana biso oschassero ledmo au om de jésus christ yango zobondela tu eo yonso oyoutakana bahoenabahe ya sorcelleri na bahote desex na bahotel nyonso oyo ande atene oyoezana lioana ngai oyo eyaka nabt na badto yanga eélaaau om de jsuscisalebabimana na a nom de jésu cris beneme bondela nzambe oso paralyse misala na bango bondela nkolo na lingo obondela a nom de jésus christ esika nyonso hôtel ya sorcellerie hotel deseuxhotele nyonso oyo eza namndeatenee oo eza namondeatenee oyo eteka ngai epa ba ancien partenaire oyo eteka âme a moto epa bacamarade a mabe oyo eteka âme bienemebondela nabondeli boye o nom de jésus-christ hotel wane panzana nakake na nzambeleloelapanzana akake na nzambeleloata na priere panza yango

oyo bazodéklare kebango nde basomba moto moko bazoloba aza na maboko na biso yambisa ekake Au nom de Jésus-Christ, yambisekake namboka yozali ba yambakake bisikanyo soubazali. Oh camarade mabe, oh ancien partenaire, oh nani nani, oh azo déclaré que famine naemoko, mutetinde pesanga mission na détruire. Yambakake sukozali, zali, au nom de Jésus-Christ, yambakake nzambe. Nazo bondela lelo, yambakake nzambe, au nom de Jésus-Christ, Bondela Yahweh, kumi samukonzi nzambo tuzo bundela. Il est le Dieu tout-puissant et n'est comparable à lui. nalingi obondela nkolo nan o azoloba libota na e ndepesanga ayambisae kake na bakamarade ayambakake na bakamarade yambakake na ba ancien partenare yambakake o na bananinani yambakake au nom de jésus christ azala foudroyer na mokolo a lelo azala foudryer o nom de juekumamana yo papa ne tolamana yo mokonzi nzambe mosusu azate nalingikandeko moko abondela nzambelelo

moto moko ezala totalement libéré a nom de jésus-christ nalingi obondela nakombo na yesu e senga liberté ame nangi ezala libéré nazobondela lelo na biloko nyonso tue oyoaka kosala guerre na amo yanga aparti ya lelo nazo neutralisé nazo paralisé nazakurevoqe bamanda na bango nakombo na yesu e na puissance amakila ame nange ezala libéré a nom de jésu-chi nazle liberté a au nom de jésus christ senga nzambe ona merci ndeko nanga bondelankolo nalingo senga nzambe merci lobana nzambe osamala pena zo déclarelelo nabutualelo le dieu des révélation c'est toi le seul et l'unique dieu l'incomparable dieu yango na sengio merci merci segneur pounabotual merci seneur pouna a nions oakosanabomwena biso au nom de jésus christ de nazareth be52

amenzambe apambola amen. ndeko nyonso alandi biso na nzela ya bowstra tv na facebook to mpe na youtube nzambe apambola bino bandekooy bakoka kolanda bavideo na nsima nzambe apambola bino bandekooy bazo partage bazo invite baninga nzambe apambola bino ngai na bino tokokutana na ngonga ya midi kozanga te invite moto moko lobani toza na bapriere makasi kta na prire matinaleparti ya6dna tv nzambe apambola yo nzambe abénir yo nga nalobi na yo babay